Tusamba. Entsamu za mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa nzambi wa sedi yetu, yeundwa dia mwanda velela, bika wakalanga yetu tuka wakwa yelemvu, seye mwane mwanda velela. Amen. Na komba tata mwana pe tata mulimo santo. Tolanda ki matei na biso. Tata pasteur mtatei ya biso. Abandela ki na banzembo ba Yuda. Akena mibeko mikanda na ya suka toyoki to bomba to salela po mukoloana tobika. Likambo toyeli awa eza likambo munene. Ya botongo ya Yerusalemi. Ndenge na moni jeteki ndenge ya mateli awa nakobanga nazalaki nango esili. Pamba te na 21 tataki mbango babengaki na gombelu tete na ba missionnaire ba protestant aleki yanda ebembe utaki na njana ye alamusi yango ye alobi okozonga pe te tokenda ensemble babengi ngai na gombelu tete nde bakendaki ensemble. Tant babengi na bureau ba poser ba question mingi suka baye kondimake musala eza ya solo kasi yo oza na mbongo te okotonga lingomba na nini ye alobi mbongo nanga bato biso te. Je te dis merci de ce péliminki. Bamindele batoni susu kotondi mayo elemoni no yenango. Abimisi oye bembe alamusaki na nzela tango bamoni ya koti na kati. Bamindele bapanzani bakeko tutana na bamire. Pona nini elembo yango tozoloba ete tobatela bilembo na biso tomipesa bamosusu bakoloba tata esili basuki wana bamosusu bakoloba tata mwana basuki wana me elimo santo bakipaka ye te biso tolobaka tata mwana pe tata molimo santo bongo be bongo te yango tolobi ete ndenge batunaki ye otonga lingomba na nini yango likambo bakangami bakei papa kimbango atiki biso mama moyulu atikalaki papa pe batikalaki le 24 décembre 59 bamoni ete banquete nyonso basalaki kobanda na 21 tata kimbango ayaki kana likambo ya tata nzambe nde balobaki lingomba ebima libanda basambela na bango ezala na braza batiki biso libre ezala awa na Congo Kinshasa RDC batikaki biso libre na Angola ndenge moko na 74 oyo elakisi ke biso tozotonga lingomba tata molimo santo na 60 koro eyaki na sanza ya avril biso toye tokobongisa programme ya le 6 avril
2024, où ils ont dit que le président lobby, chômé payé. Bon ou bien bon côté? Bon ou ils ont dit bien ils ont dit. Donc on peut se mettre au pesaté. Mingi za kolobama. Mais biso tuzo ko banga te. Tuzo ko luka pe mbongo ya ndenge wana te. Bongo la biso bandimi ya tomate, ya pilipili, ya ndunda, ya fufu, nyonso wana ezali mbongo tosalaka na maboko na biso po totonga Yelusalemi. Boyebe boye te. Oh, kuna bazo kozwa mbongo ebele. Toyebi te ndenge bazulaka yango. Me biso kaka ya bandimi. Yango bapapa ntango bamonaki ete ntango ekoki jeteki dirigeant soki bakutani misala eza kosalama. Mama mwilo mpe soki bakutani ntinsani ezali misala eza kosalama. Kino bajeune mpe koreki fliki programme nyonso bapapa batikaki faki so nyonso ndenge tosalaka ntinsani ali ngomba tolemba te. Tuzali kowelela bokonzi ya likolo oyo etikali ye moko Nzambe akopesa. Bobangi ya tata Nzambe ezali ebandela mayele. Soki omikitisi Nzambe akomatisa yo. Soki omatisi Nzambe akosala nini? Tuzali kobundisa. Tuzali komona ke makambo ebele kofingama kotiolama songi lolendo ekotisaka moto na likolo te. Kasi soki omikitisi na yo tamboli ndenge Nzambe alingaka, Nzambe akoyamba yo. Kolo Yesu ayaki mpona kobikisa biso. Po tata Nzambe azaki na kanda mingi. Soki tata Nzambe alingi abebisa mokili, Kolo Yesu akoloba tata tika nga nakende kokufa mpona bango. Ezala tata Molimo Santo osali likambo osito ye alandi yo. Tomoni ke lokola kosakana eleki mingi makambo wana ezonga bie ezonga te. Voi kiti bato babangi po soki ezongi sikoyo mingi bakokota so Yelusalemi te. Osuki na nzela okei malamu totonga nanu Yelusalemi. Dirigeant soki bavandi wapi la lumière de Jésus kobanga ezwi biso me tobanga te po tomoni ke mabe eleki mingi liwa mpe ekomi mingi. Ye moko akokata makambo tikali moke parce que soki totali este bato bazokomona pasi biso tozosepela te. Kambo oyo ebandaki na 60 ezokokontinue. Alobanga na 21 Kolo Yesu alobaka yango na ntango na ye bayekoli 4e génération bakosala likambo oyo ekomonana banda mokili esalama nano emonana te. Biso tomipesi kaka na mabondeli makambo ekokatama. Dirigeant Jésus nous
Merci, dirigeant. Denge tuza kolobela likamba nkolo Yesu na tata Simon Kimbangu. Oyo bakangaki bango mibale mpona kobikisa mokili. Papa Kimbangu bayokanga ye akei na Mbanzangu. Ntango bakomeka na Mbanzangu, ndele moko asali pigeon na kwanga. Apesa na Papa Kimbangu alia. Pigeon bakalinga. Mbala moko baplime bimi na pigeon apumbu akei. Ndele atali, olika monini. So tango bakomaki na bureau, babengisi bato ebele, biso bato mwindo. Mundele alobi, biso bamindele tolingi tobongisa bino. Kasi mutaza kobebisa Simon Kimbangu. Alingi te bino bobonga. Tata Kimbangu atombolo liboko ya droite likolo na sia mapeka azwi karne azaki nango papier wana abimisi mbongo. Mbongo wana panzi yango bato mwindu bawelele yango. Moyeba take Tata Kimbangu ezali te. Toyebi ke mbongo wana ezali. Ebima be ebima te. Tozozola oyo nyonso ezokoya makambo likambo nezokoluka nzela. Bango balobi tosimbana totonga lingomba totonga pe Yerusalemi toye pamba te. Biso toyebi ke tango tokobima oyo nyonso toye nango topesa. Tokopesa be tokopesa te. Ok. Makambo mingi ezokoleka me tolanda wana te. Oyo eza likambo bilaka tokokisa yango. Batata bakei bakasi balobi Yerusalemi yango wana etikali na bino. Botonga Yerusalemi. Oyo biso tosali te bino botikala kosala yango. De lo memorial yango wana. Bino bolobi na banga lisusu te na obanga lisusu te. Sima na bino oyo bakoya friki sale komonana. Te le 6 avril ngomba mobimba sale komonana. Tipa nyuso batozo kende. Sala 2024 emonana. Yango na tolobi tuyaka pamba te. Kolanda bilobela ya batu te. Ozo kopesa na tata Nzambe nkolo isi tata Molimo Santo.
oyo kokwea na este bilembo makambo ezosalama me nzambe ntango akotomboka akoyeba moto te biso tomibatela kaka nzembo bajeteki bayembaka tata Kimbangu asala nini aloba nzembo moko boyembaka eza boye mekana nzembo wana toyoka yango biso nyonso tozozela mongongo ya tata Simon Kimbangu ebima banda na 60 RDC ezalaka na kimia te bitumba na bitumba kuna ekwei kasi nzambe ye moko ayebi
Merci Jeteki, merci Faki. Oyo ezali 4e génération. Yamitano ezali te. Bilembo tuzali komona ngo. Sukali kambo ezali. Biso bato mokili mobimba. Tuzali putulu na miso ya Tata Nzambe. Ye tango kata likambo na ye o basalelaka na solo bakobika. O basalelaka ndenge ya mabe kozala bango pasi tokokimela wapi mokili mobimba. Ndele mutu mwindu sika tozali tobanga Tata Nzambe. Pona lelo toye kosala misala ntinsani soki tobimi kaka kimbele kalezanga te. Directement on est à ce qui est ici to continent ntinsani. Lobi pe bakado soki esili to continent ntinsani. Totika sini ya malamu to silisi na kombo Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Bika to kubike no moko to tonda lusia musutu tambudi kwa Tata Nzambi munkumbwa se ye mwana Tata Mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye Tata Mwanda velela